Shalom bien-aimé dans le Seigneur, na méditation na biso na tongo na lelo potokota na partage tokobonde la Père éternel totiki nyonso na maboko na yo conduire biso na partage ya lelo tobebisi nyonso abokeseni na kombo na Yesu Masiya. Saint-Esprit zwa contrôle du début à la fin, amen. Bandeko na nga tokozwa kaka sikoyo na livre na biso kaka ya Lévitique, tokozwa Lévitique 20, tokozwa bongo na Lévitique 20 verset 25, tokotanga na kombo na Yesu. Tokotanga na lombango Lévitique 20-25. Vous respectez la distinction entre les animaux purs et impurs, entre les oiseaux purs et impurs, afin de ne pas vous rendre vous-même abominables par les animaux des oiseaux et tous les reptiles de la terre que je vous ai appris à distinguer comme impurs. Vous serez saints comme moi, car je suis saint. Moi, l'Éternel, je vous ai séparés des autres peuples afin que vous m'appartenez. Si un homme ou une femme a pris d'un mort ou un esprit de divination, il sera puni de mort. On le lapidera, son sang retombera sur lui-même. Aussi ici le verset 20. Awa Bible bana biso que Nzambe alobaki na bana Israël bosala lokola bato wana te. Bino bo se garder pur bato wana banani bato to tanga kilobi o Nzamba bengaki ba ona mboka wana alobi na benga mboka onga na pesi bino bana Israël eza mboka oyo bato oyo bazalaki wa basumukaki trop basalaki ba péché mingi basalaki makambo mingi yango ngai na rejetaki bango na bokaki bango libanda. Alors bino soki bosali la même chose. Oui, alobi na bango soki bino pe bosala kaka même chose lokola bato wana oyo awa basalaki bozala puni mais en mort yango ayebisaki bango bongo ayebisi bango boza ya ngai napesi bino mboka oyo po boza ya ngai fo bosalaka makambo oyo nga na kotinda bino. Donc biso bana Nzambe toza censé ya kosala kaka makambo oyo Yesu Masiya atindi biso. Toboyi te tozala na ba faiblesse. Dans notre faiblesse il nous rend forte. Tosengaka tobondelaka bazosenga biso nini ntango biso tobengami bana Nzambe to tozwi bonsomi ya kozala bakretien, il faut tolandaka ligne de conduite oyo nini Yesu Masiya alingi kofinga te kotyola te koyina baninga te kokosela baninga makambo te. Alobi pe lisusu tokoki kozwa badivinité te tokoki kokende kokonsultaka te bato oyo neti banganga bato oyo basimbaka bakisi bato oyo basalaka bakenda kotalisa maboko bato babetaka bazeke. Yo moko pe okokosala badivinité wana te okokozala sorcière te babilo mosusu tokoma na mokili o bokoko eza bokoko te eza babiloko oyo Nzambe aboyaki yango na bato oyo ya kala ntango Nzambe abandi koboma mokili na ntango ya banoe. Alors faut kozalaka prudente na oyo ni tozosala na oyo ni tozoloba. Yo moto okenda kokonsulte banganga okenda kokonsulte bamofumu okendaka kokonsulte yo moto olobaka eza nango mabe te eza bokoko na biso. Bokoko ezali me nayebi te naza professionnel te kote wana me bokoko nini yo oitilizaka kokende koinvoke koko na bino na cimetière wana eza badivinité. Kotia babikeko kosambela babikeko wana eza badivinité. Makambo so eza komona moto alingi nzoto na ye koleka na Nzambe. Donc wana nyonso tu Nzambe alinga yango te. Nzambe azolinga tolongola bosoto tolonga bosoto na nini na koprier beaucoup kosenga miséricorde ya Nzambe na koprier beaucoup kosenga Nzambe a aider biso na kosala bolamu na kosala makambo Nzambe alingeli biso kozala place oyo Nzambe ali komona biso tozala. Donc ezosenga beaucoup de prières, ezosenga beaucoup de force spirituelle. Faut tosenga la force spirituelle. Nzambe ameka kosunga biso tosenga penda la force spirituelle pour ete tolonga. Sinon te bongo tokolonga ata mokolo moko te. Donc voilà. Il faut tosenga la force spirituelle, tosenga Nzambe assister biso. Parce que bamakambo mosusu esenga la force spirituelle. Kosenga Nzambe ameka kosunga biso yango omoni Yesu Masiya abaki to prier sans cesse. Poto tombaka na batentation te batentation mosusu oyo eyelaka biso exemple olali na butu oloti bandoto ya mabe Nzambe azolakisa yo ke tala bato boye bani kosala yo boye et puis Nzambe apermettre ke ntango osi kolota wana olamuka omoi ata mosu oyoki mposo okende toilette ngai na yo tose rendaka compte te ke ntango Nzambe alamusaka biso ata mosu azoyi biso ke miyibi bayebi
bali ko yiba yo telema obunda biso to telema te to bunda te okomona kaka olali lisusu faiblesse ezwi oloba no bondela ta na motema na tongo kolamuka wana o lipamboli na bayibi. Donc bana Israël kopesa bango kolongola bango na bowumbu kopesa bango terre promise ezalaki lipamboli monene mpona bango lipamboli ya mabele mpo nzambe so apesi bino mabele wana alobi deja ezokulele na miel elingi kolobaki apamboli yango misala nyonso bokosala wana bokopambolama oyo botonga bandako ekozalaka malamu mabele ekobotela bino kaka biloko malamu. Mais biso tomonaka nini biso tozalaka wana ta mosusu nzambe apesi yo libala yango nde matembe yango nde terre promise na yo nzambe aprometaki yo libala. Donc ntango nzambe apesi yo libala opesi mpe mobali ya bongo te aopesi mpe mwasi ya bongo te parce que je pense parce que Bible ezoba so bénédiction ya nzambe nde eyebaka koenrichir biso ememelaka biso na makambo ebele te na bachagrin te ememelaka biso na mikakatano te. Alors ozwa mwasi kitoko mobali kitoko yango nde terre promise na yo biso osalaka ndeni ntango okoma na libala yango yo wana okoma odekone ntango okoma na libala yango okoma onyokola papa okoma onyokola mama okomi na banégligence okomi na bafaiblesse ya koprie ntango yo bapesi yo terre promise ntango yo ozwi yango okoprotege yango ya nini par la prière. Par la prière, nous avons la force spirituelle pour protéger terre promise où nous avons apesi pour protéger aux alikolo na nyos aux ala au-dessus aux ala capable ya ko gérer yango bapesi yo libala bapesi yo lopango bapesi yo musala. Alors ezosenga ba prière ezosenga obéissance à l'Éternel, obéissance à la parole de Dieu passe pour na yo au surmonter pona yo okoka kolonga o mema mokumba na bapesi otina suka bande ko bénédiction peza mokumba il faut mema yango bénédiction eza lokola mwana to bapesi o mwana fo ba kosukola mwana fo ba kolesa mwana il faut ba komelisa mwana ko tambusa mwana ko changer mwana couche. Donc bénédiction ba mema yango bénédiction ba protéger kango ya mwana terre promise tango nzamba pesa ki bana Israël mabela lobina ba divinité te boko ko sembela ba nzambi te banzambe mususu liboso na ngate yo kansaka ta muso bona kabo ngana saka na divinité te o adora eloko moko a deux fois pe YouTube et comme la biso pe ta mususu sujet moko boko mo négliger na nzambe biso spozaka nango ba heure à prière et comme négligé ba heure ya kotanga Bible comme négligé ba heure do olinka ba émission kitoko émission boyozo bossa na ke prière est trop important. Au retour l'émission T 0R après pongé kangyo mo prier ezate biso tozaka na bolembu wana to mekarago ezo longola biso na bénédiction ya nzambe ezo longola biso ezo empêcher biso to ba ko protéger te o nzamba pesi biso ezo ko pesa biso faiblesse spirituelle alors que il faut tozala na force moko spirituelle pour te ba ko combattre force wana spirituelle biso ba na nzambe ko uta na ba divinité te et ko uta kaka pa ya nzambe ye moko mokeli na likolo na se. Alors tango yo za na causerie na nzambe te tango yo zo sola na nzambe te kati na prière o ko ba stratégie mo ndenge nini tango yo za na faiblesse o koti na ba sentiment mosusu babiloko ya mosusu ezaka ba divinité okomi ko adorer eloko moko makasi okomi ko adorer mwana makasi okomi ko adorer mobali makasi okomi ko adorer nde bana Israël bazaki bakomai ko adorer biloko oyo bakutaki bakuta komai ko adorer banzete bavino na bango bamela balia batonda bakomai ko bossa na essentiel ezalaki batambola na obanga nzambe essentiel ezalaki 10 commandements oyo bango babosanaki yango oyo bango babandeki kobosa yango de temps ata bandeki kokende na captivité babandeki komema bango kaka na bowumbu ata bazalaki na mboka wana baocomprendre te nzambe asabimisaki biso bo ndenge nini tozozonga aka na bowumbu nzoka nde bandeki kocomprendre te makambo babandeki kosala babandeki kobosa na 10 commandement bakomi kolula bambongo bazolula bamisala bazolula bandako batongaki bazolula babiloko ebelebele bazolula bakomi na badivinité bakomi kolongola nzambe bakomi kotia na deuxième position eyelaka nga na yo tosalaka attention eyelaka nga na yo mona totie nzambe na deuxième position tokomi olula musala tokomi na poto awa tokomi kolula biloko
ata oza na Afrique yango ozwi mosala moko ya kitoko okomi no koapresie oza susu na tante okomi na ta ya bacamarade na ta ya kolata na ta ya boye bien sûr faut tosala biloko nyonso wana mais toyebaka le temps de Dieu est précieux totia nzambe liboso ya makambo na biso nyonso nzambe apambola bino tokokutana susu po totanga Lévitique 21 verset 1 tokobanda yango nzambe apambola biso.